Fali akufi enterrement na ye eza na sanza oyo enterrement ya Fali vraiment musicalement eza lelo Fali akufi musicalement azali susu musicien ko lobelate donc na minute oyo nano obeta suicité Fali na vie na yo mobimba nano obeta suicité le seul musicien le premier musicien congolais aza ko foulé sol ya Suisse eza fait rigola bolobaki ateki ba billets zote kamati ba fani ya feri balakisi bolingo ba batu ya mbongo ya ba golwa na ba goloise na ba batayo ya feri gola balakisi bolingo ba sombi ba billet balobi bandeko na biso boya to sala eloko oyo ekomaneti event ekomaneti evenement ekomaneti festival boya to kende koyoka musique boya to kende ko sala fête to komisa toko ma histoire ya Congo na Suisse Genève place nini oyo Congolais ta mon côté abeta faire aux les premiers musiciens congolais abeta na Suisse donc ça le obino bozaye ko chola bozaye ko loba batu bazako kendete bozoloba ke batu bazako futa ba billete sale ya 9000 na mboko mutunano akendate 9000 personnes me faire Azalaki almost sold out. Azalaki presque yako solde makamunyoso. Na mboko yo Kongole azalaka, bazalake belete. Mboko Kongole na natika la kubeta te. Eza pe na kapital te. Eza place mungo na ba vile kaka ya Suisse. Mefere, ila oze. E pi a oze, sa makelele ba communication. Sa makelele ba ya nini ya publicité. Publicité le kika kami balemi satu. Tamu suka kapona 3 jours. Suka wana. Avec savoir faire na ye, faire gola lelo, ala kisi ki mukolo na ye. Tolinga, tingana lobaki deja na ba emission. Ata soki ba pesi batu ba visate. Faire c'est le seul musicien capable ya ko interpréter ba nzembo na ye moko. Aza capable ko yemba ba voko ya ba musicien na ye. Aza kana capacité wana. E loko faire aza nango posa ba pesa ye sale, ba fungola sale. Ba pesa ye micro ayemba. Ata soki micro ezate. Fere aza capable toujours ya koyemba batu bakoya bakoyo kaye parce que faire musique na yenga na lobaka toujours batu so bomoni batu bazana incapacité koyemba ba faire ba nzembo ya faire na concert et belé c'est parce que elle fere aza koyemba batu bazalaka na tendance ya koyo kaye batu bazalaka na tendance ezalaka neti batu bazana classe bozana na école bozoke ne koye ko la musique et pas ya faire ezalaka bongo soki mutu akeyi oza obligé ya koyoka faire gola ezate ke futa ki billet po kende koyemba mozo futa ba billet po kende koyoka melope oyoki melodi oyoki voix okoti na ozi okoti na ba emotion faire mungongo na ye ekomema yo na dimension oyo ze kokana te c'est ça la musique c'est ça faire gola sika yo obeta wapi faire déjà beti na Suisse Paris wana batu ba congolais bele ba beta na États-Unis ba congolais tu ba beta na nini na Londres ba congolais ba beta na Belgique ba congolais ba beta sika mutu wa yambo amemi muziki na biso ya Congo sama kelele na Suisse sika Fali oza enterré et puis deuxième élément on amemi na vidéo batu baza koloba baza kofinga baza kochola makambu ya faire gola na niveau ya festival festival de festival ofera kobeta na août batu baza koloba ke ya ezelo koboy eko simba te ezabi loko azolandela loko la fali na beta festival ete na vina ye mutu boloba ke aza danger abeta na Suisse ete mutu bozoloba aza danger abeta double loko na poto te mutu boza koloba aza danger asala pe festival ete sika fere avec peu de moyens o aza nango peu de moyens parce que côté popularité fallait dans la popularité mais balingi était mais faire dans la popularité muke mais ba oh population muke balingi faire balingi na motema moko dango bozomona avec peu de popularité mais qualité artistique na ye ezako obligé batu bake ne koyoka ye qualité artistique na ye savoir faire na ye simplicité na ye faire boko loba ke aza ndenge nini mais aza simple azomata na podium azako mikitisa akitisi mutu pona ko pesa batu mbote parce que ye deja za koyeba na kati ya sale wana ezana batu batanga
et batangi ebele ezana batu ya mbongo bazana kati wana ezana batu ba sacrifier misala na bango pona koya koyoka ye ezana batu bazali pena ba voyager pona koya kaka kotala ye ango bozomona azana esprit ya komikitisa ya ko reconnaître ba ku banini ba effort ya batu ya bafani na ye mais pa ya fali ce n'est pas ça ya mimona ka nzambe a mimona ka soki ndenge nini mais ayebi pe koyemba ke muziki ya malonga pe ezate yango na yebite soki ba fano ba kende kotala ye mutu ozoke ozo ofuti mbongo pona okende kotala fali ofuti mbongo na yo o se déplacer otiki musala mais azako respecter yote azako pesa yo respecter et puis musicien ngo performance zéro. Musicien ngo ba capacité artistique zéro. Musicien ngo ba savoir faire médiocre. Si ka mutu ya boy okene kofuta bio kene koyoka mutu ya boy. Et puis batu ebele ba kokufa na musique ya fali pupa. Batu ebele na ya nini concert ya nini ya stade ba kokufa. Bolinga te bokanga date ya lelo batu ba kokufa. Na Lyon, na Bordeaux batu ba kokufa. Et puis c'est le musicien qui a comme mabangulu na poto fali ba kokanga ye na sala ki fali ba kokanga ye. A memi gel show azam musicien te azam ngulu. A memi ko fax ngulu, a memi bakabuye ba musicien ba to ebele baza na poto fali azome mabango baza orchestre te so baki batikali. Dossier wana ba to baza kotala yango, dossier wana ezoke ne malembe. Lelo bozo sepela. Lobi ba okuta fali pupa na kati ya prison ako regrete makambo azako sala lelo. Alors, bino batu bofinga ki, bochola ki, bozaeko bo kritike, bo mataki likolo, bo kiti, bozolo bela 40% ya bavante ya biye ya fe regola. Lelo bo zui leson, makelelo bozako tchana ba platforme na bino. Ata soki bo sali emisyon sekante, loko zo kamo ezo lekelanga. Na ba nombre a soi-disant fali o bolobakaza na ba nombre a batu ebele. Bozo sa la emisyon 3 personnes na plateau, me bozo na 7000 vies. 3 personnes na plateau za na 7000 vies. Ozo double ba emisyon, o sa li 3-4 emisyon, batu baza kotala yo kaka baza muke. C'est que, ce n'est pas batu ya fali oyo bo ba vre batu ya fali batala kabino penza te ezaka ba petit pechoyo ba ebi miziki te bango bazana ba petit ba droguer ba diambero wana bozo bozana bango wana ba warrior bango batu batala kabino me vre mutu oyo alingi miziki ebi miziki atala kabino te makambo ya ba visa na kobimisela bino ba secret na nzai kolinga te na lobela makambo oyo katikati na kopesa bino après concert ya ya nini ya Genève na kopesa bino ba secret oyo sali fere azwa ba visate boko kamwa ezana bato ebele bakosala ba marche na kini wana soki bayoki ba vérité wana bakosala ba marche bazana capacité kuta kobebisa makambo ebele soki na bimisi ba vérité na ozela nanu concert eleka pona bimisa ba vérité wana batu oyo basali communi marketing promotion ya Adidas ya Adidas ya Arena na ba obazo sala communication toujours ya nini ya Geneve Arena eloko na koloba nanu eza félicitations na groupe nyoso ya Fere Gola ba sali musala ba lakisi ke Fere Gola musique ya Fere Gola eza état d'esprit koza la bataillon ya Fere Gola eza état d'esprit koza la golwa koza la gladiateur eza état d'esprit eza ki makambo ya pamba ti bato baza ko sala communication ya Fere Gola bazo sala ngona motema moko na bolingo moko bato ebele basala ba chaîne na bango pona ko déstabiliser Fere toyebi tia nani ken pia na ye moko alobaki yango ndeko na biso migenema alobi yango bafuta mapona ko détruire can you imagine. Imaginez-vous, quelqu'un va payer les gens. Fali va payer les gens pour détruire la carrière de Fere Gola. Ça, c'est l'empire vraiment de catastrophique. Les éléments Fali na ebite soki un jour okoyaka obandi koloba makampena ya Valère Liboso abatu. Un monsieur qui n'a pas de cœur, un monsieur qui n'a pas d'amour, un monsieur qui s'en fout de tout. Juste pour lui. Batu oyo oza kotinda bakende ko détruire Fere Gola. Lelo bakomi ko témoigner, bakomi déjà mi balé.
Jaël wana azalaki mutu a petit affaire. Ce que le lobo de Bobozu Bopesie Mbongo a détruit carrière ya faire gola. C'est bien, mais est-ce que baza kokoka? Est-ce que bakoka ki malgré ko déstabiliser faire, malgré ko finga ye, malgré ko chola, est-ce que bakoka ki? Bakoka ki te? C'est ça le problème. Boki ko sala makamu nyoso na façon nyoso na marque nyoso pona ko détruire mutu. So ki nzambe si atie loboko, boko changer te, boko gagner pété. Lelo est comme époque ya faire. Pona makelelete, mais pona sincérité na ye. Lelo est comme tour ya faire, pona makelelete, mais pona savoir faire na ye. Pona ba capacité na ye, pona musique aza ko pesa biso. Musique faire aza ko pesa biso, jamais fallait ko pesa ka biso yango. Concert au faire aza ko pesa biso, jamais fallait ko pesa ka yango. Ba réalité photo lo bakango polele polele, c'est ça la réalité, c'est ça ce que les gens de Fally Ipupa n'aiment pas écouter. Edi Badiata, aza bolole, aza zoba. Nana Boudouga, aza bolole, aza zoba. Bangotu, eza la baidor, ba Thierry Mumbaya, ba Vesa, ba aza ba bolole, ba aza ba zoba. Destruction, oye bozako sa, bozako luka, na vie a fait rigola. Bozoko kayangote, bobandi ango, pendant plus de 3 ans, bozoko kayangote. Le londe bokansi bokoka, pendant 3 ans, bozala ango, bozoko kati. Avec le paix de moye, oye fait aza nango. So ki bino boza na 80, ya zaka na 1. Mais 1% oyo fere azako detenir, ezako tia force, ezako tia face na bino batu boza so 80. Bozo yo kata sonite. Ngam tu na bino Gilmas, mosher, nazako ya kalaming tevek ba nini, ba detay ebele. On se revoit très bientôt, bandeko nanga so bo sepe n'émission, bo partager, bo commenter, bo s'abonner. On se revoit très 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 bientôt. A plus. Goodbye.